Mobikisi alingaka makelele te. Oyeba ndenge boloba bokitisa bamingongo na. Papa yo Yohani. Nga garde corps ya mobikisi. Garde corps. Yo Goliath. Ah, mpo na mwana oyindi na Bible ozalaki pembe. Nalingaki na ya nzela ya Ipene. Ba travaux. Moya koleka ezali te. Nalobi na ye ata nzela ya Mont-Kafula. Kuna kutu namoni bazali kosala misala na bino ya ba 100 jours. Nde nakotaki na Transco, molunge epai. Naye na nga na wewa. Oh, papa, wana nini ozali kotia? Papa Tumba. Pesa nga yango. Mokonzi asengi, mokonzi asengi lisusu. Ekomama, mwana na moto akozonga na se ya mokili, akokamata tumbaku ya papa vie de loin mpe akotya ye nsi te. Botala ngai. Asengi lisusu. Aza liboma. Mokonzi. Atie inti. Atie inti. Mais nzela yango eza mosika noya kuna azobaye baye oso alobi makambo na nga ndenge bino bolobaka te nde papa botyaka nga mal à l'aise tika kolubaluba toza epai ya nkolo oyoki nkolo nini mozalisi nkolo de omona toza pa mozalisi ngai nakomanke sans plaignant donc nakomanke donc lokola nakomanke nakozala na raison na nga yoko nkolo makambo akoloba leo bizaleli na yo wana ye mabe ozalaka yango lelo nkolo fa ayibisa biso ewutaka wapi puiske obangaka bato te tata mwasi na yo adolonianga bayawo ti bazonga mikinzi ya putu wana tikali kosala manquement oyibi na biloko bwani adolonianga ayela nga ah. ayela nga to ayelaki yo ndeko oza mwana mokie oh. mais ozolinga mibali na mipiko tuse bwensa ye olingi gile nsima wa ye olingi gile nsima eh, eh, olingi mere nitima mbote papa wana nga tofandi moto alingaki nani mere nitima mbote alobi ke no bozala kala mobikisi alingaka makelele te boyeba ndenge boloba bokitisa bamingongo na papa yo yowani nga garde corps ya mobikisi garde corps yo goliath te goliath te maître ah mpo na mwana oyindi na bible ozalaki pembe eza na baréalité nango yesu oyo babenga yesu azala na maître boya buzobo papa nalingi te papa nalingi te ye mama dolonianga naozela na beti biski ndobika naozela nabenga bango meme bamama dolonianga wana soki bayeki sasa bakoya pa yesu eh. fo baya yesu yesu mobikisi aza makasi bisiki ndobika ndenge azali awa pe fo nayibisa bozala kalme azosokola azosokola asokola papa mbongo na nga kinduba nini nyonso koyeba na oyebi ke jesus ayine ndenge mpenza tata alobaka ndenge tata alobaka alobaki akuya eh. na nzoto ya kimomoto tala jesus na kati ya dusi azosokola soki pasi epuis azonika nzoto na sabuni yo lokola oza mokuse yesu akomonoka lokola zakayo mobikisi Ah, Yesu eh! La pace, Signore, la pace, Signore, la pace, Signore, dona. Papa vit de loin. Motei. Papa Sudiata. Opekisa yibi kombo na ngai ko. Nayebi yo uta libumu ya tata mpe ya mama na yo. Eh. Nayebaki yo na mokongo ya tata mpe na libumu ya mama na yo. Solo yo nani? Nazali oyo tata na mama na yo bazelaka kozonga na ye na se ya mokili. Soki otie tembe nafingi libota ya tata mpe ya mama na yo. Eh. Yo nde mobikisi. Olobi yango. Mobikisi. Awa na Kin. Oyeli nzela nini? Nalingaki naya nzela ya Ipene. Ba travaux. Moyen koleka ezali te. Nalobi na ye ata nzela ya Mont Kafula. Kuna kutu namoni bazali kosala misala na bino ya ba 100 jours. Nde nakotaki na Transco, molunge epai. Naye na nga na wewa. Mobikisi de wewa. Wana ezali transport na biso baluba. Oh, oh, motei, oza moluba? Olobi yango. Naza bikolo nyonso. Ah. Motei. Nayina mwana oyo ipai neo azali na kimia te kati na ye nini ezali kotungisa ye Ye azali na posa na ngai. Yambo nasunga ye na oyo osengi, esengeli na ngai nalia mbanga na ye oyo ye moko alambi. Naliaka nyonso. Nakolia kaka mbanga na yo oyo yo moko olambi. Nde nakoyebisa yo posa na ye oyo alingi epa na yo. Mobikisi, mwasi oyo wana bozalaki ne na lola oyo babwakaka akenda wapi? Wana bor na ngai. Oh. Mama ya bana na ngai, bafana love na ngai wana. Oh. Ah. Papa tunanga mpe mpo na ngai oloba te mpo oh. Motei, bongo mwana na ngai mwasi. Ye esengeli napesa ye bilengi ya ngelingeli oh. oyo akozwa na bato ya mokili te. Obongi na mopono te, yo obongi na imka. Bongo aza che. Yo osalaka kindumba na mopono pembeni ya mai ya kalamu? Bongo akendaka kuna te, mobikisi akosi. Bongo boyoka ngai, nalingi nasepelisa bino, kasi kosepela yango ezali kaka na femine. Papa, wana nini ozali kotia? Papa Tumbako. Pesa ngai yango. Mokonzi asengi, mokonzi asengi lisusu. Ekomama, mwana na moto akozonga na se ya mokili, akokamata tumbaku ya papa vie de loin mpe akotya ye nchi te. Botala ngai. Asengi lisusu. Aza liboma. Mokonzi. Oyo ezali kamuna, oyo ezali kamuna. Mokonzi, sosolisa biso. Tumbaku oyo ebongi na mibange na bino ba jeune te. Tiaka yango mingi mingi mpo na kokanisaka ngai. Eza ya poussière? Ezoleka mbala moko na mongongo. Nga nalingaka ya kilo mpe. Oyo mpe ezali nkamuna. Mobikisi, moyibi wana oyo babetaki na na ekuluzu wana kenda wapi yo? Eh, mwana mabe. Oh. Babengana epai ya tata. Asala nini? Ayibaki mapapa ya bato ya Ange Gabriel. Oh. Ye amemi moyibi ti kuna. Mokonzi, sikoyo mpo na bana na biso ya basi ndenge toyina bango. Mpo na bana na bino, bomitungisama te. Mpo bango ba changer. Esengi nango mandoki te, fimbu te, mbata te, egogo te. Bon, motei. Sikoyo ndeti ngai naza boye, ngai nasala papa na biso nini? Mpo ndenge ye bamema, mpo naondima na ngai na eloko te. Sikoyo nasala ndenge nini? Bokilo, okobanga te. Bokilo? Bokilo. Oh, bongo ntango bango balobaka nga mobali na bango ya libala, bino bozalaka wapi? Biso nde babokilo, eh? Sosolisa biso. Bozali mpe na bambanda ebele. Pamela Miranda azali mbanda na yo. Liti Nkoli azali mpe mbanda na yo. Alpha Ntingi azali mbanda na yo. Mwasi nyonso boyebi bazali babor na ngai. Mokonzi oyebi babor. Sikoyo papa biso toye bana oyo bandumba. Bandumba minene. Papa ozela biso solution. Solution nakoki kozwela bino mpo na bana na bino bandumba. Nakoloba na bango boye. Bosenga talo mingi te. Elengi bozali nango euti na tata. Oyo nakoki koyebisa bango yango wana. Ndeti nga talo ya nini osonga mpo nazala na nga ndumba te. Papa yo memele nga makambo ya kindumba. Eh? Nga mpe nalinga na nga mibala ya tata te. Olingaka ya ba jeune? Naza na ba jeune. Loketo mpe ezali, yaka. Nakolala no lelo na paradis. Yo mpe yaka. Mokonzi. Oyaki nabikisa bango. Mokonzi na bana ya bato te. Nalobi bikamwa oyo ezali kaka ya femine. Botika bopesa ngai chance. Yo moko moto okela bango, soki okenda bango Yo moto okela bango, Yo moto okela bango. Nalingi nameka soki bilenge ezali kaka. Oyo ekomi likunia. Boyeki na bango awa mpo na nini? Mpo na délivrance, mais okolala bango te, okolala na bango kozwa nini? Nakozwa bilengi okokuta ta na miliki na nyampuli te. Ye moko na kuruzi na Bible tomona na cache couche. Bongo sikoyo na bana boye okende kosala bango nini? Nalobi na yo boye, nazokende na bango na ndenge mabe te. Longola makanisi ya mabe, natala kaka soki bilengi ezali kaka yango. Bopesa ngai chance. Oyo bana Israele bapesaki na Mose. Tembe na ngai, tembe na ngai okosuka mabe. Eh, mokonzi na bana te, mokonzi na bana. Papa Bidelo na yo. Mokonzi na bana tokoyoka na solo ya nzoto. Papa, oyoka na solo ya nzoto. Papa, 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 bango na makasi. Bolingi na makasi bokomona na makasi. Na bana tokoyoka na solo ya Oyoka na solo ya nzoto. Nakokota yo. Mobikisi ya na biso. Olingi nini? Ya na biso. Wana ba ba papo. Bimisa bango.